Bonjour Tongo Tongo. Ouais, bonjour, bonjour papa. Namoni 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 bino toujours toujours boyokole boyokolelisa vie na bino père na bino Mbalosombo. Danger, talaka mutu lokola président Mbalosombo. Akufeli yo ya te. Okobeze bembe. Tu baiseras les deuils. Mais nga nalingaka soki bobanda na ambiance wana ambiance wana esaka bien yango nde makambo. Oyo matanga. Oyo matanga danger. Oyo matanga danger. Tien, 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 tien. Oyo matanga. Oyo matanga basusi. Oyo matanga basusi. Tien, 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 tien. Papa kufi akei biso totikali tozali kaka se kolela. Tien, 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 tien. Papa tiki biso tikali na piaka me tozolela succès mati. Tien, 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 tien. Oyo matanga. Oyo matanga danger. Oyo matanga danger. Tien, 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 tien. Voilà, un mot quand même, un mot quand même na bandeko nyonso to baolanda bino, boye ko assister papa na bino Mbalosombo. Un mot quand même na bato baolanda bino surtout na poto, na chaîne na bino Kinshasa makambo ya Yves Malou. Donc nezala kaka en tout cas frère Richard Madeka siko ozali toyebi ozolanda. Donc biso tozolela papa awa nezala kaka biso batongi tongo kaka totongola matanga. Donc bato oyo bazali totongi bango oyo mpe baza te totongi bango mpe kotonga pamba te ya makasi au pluriel avec S à la fin. Donc nga mpe nakolobaka mbote na bato nyonso tu oyo bo baza na poto nde bomoni biso a Richard Madeka, je n'oublie jamais ambassadeur vote singa ve na biso ya ngoto ve biso yo tongo tongo yo yebika système de jeu maréchal surveiller ça bamasa tout ve na biso sœur na biso Irène Irène Kalombo, maman Irène Kalombo, couple d'origine topesi bino mbote na musika tolela kaka awa mbali. Sans oublier maman Anika Yembe, Kevin Kayembe, mwana moke na bambongo ebele. Danger. Voilà, merci beaucoup. Kini makambo nde makambo. Kini makambo nde makambo. Jabude kini makambo. Ah yo obeze bembe. Ba biso ba chaîne c'est kata kini makambo. Mais Congo ebonga.